espoir ya sourire ya bakinois na motu ya assemblée provinciale ya ville province ya Kinshasa honorable Levi Mbuta Sangupamba noko na nga ndimelanga que après avoir organisé mobange ya culte ya prière oyo wapi pa pasteur ebele ya ville province ya Kinshasa basanganaki pona kosambela pe kobonza candidature na ye na maboko ya nkolo mpona baélection ezali koya na poste ya président ya assemblée provinciale ya Kinshasa ndimelanga que espoir ya sourire ya bakinois honorable député provincial Levi Mbuta Sangupamba élu ya Kimbanteke pe le seul candidat ya union sacrée na bureau définitif ya assemblée provinciale azalaki na kete mobange ya délégation ya présidium ya regroupement 4 AC oyo wapi bakutanaki na premier ministre excellence Judith Tuluka pona kosolana oyo etali formation ya gouvernement oyo ezali koya mikolo liboso noko na ngai esengo ezalaki ya deux fois te. Doute exaté parce que le collaborateur bibi nyonso na média donc l'unique le seul candidat de l'union sacrée au poste de président de l'Assemblée provinciale de Kinshasa, c'est Levi Mbuta, votre humble serviteur qui est devant vous. Donc, Nazana Kobangate, mais seulement, Tomonique et Namakamunyo Soya, la part spirituelle qui joue aussi. C'est pourquoi Tozonga qui loko langa mo Mosai Nanzam, Nasenga na bandeko nanga, Basai Nanzambe, Babonde la Ponanga, pour que na kota na bitumba, Oyo, Nzambe a accompagné biso. Loko Tolobi Joseph Alonga qui peut kena ina bénédiction. Jacob alonga qui po akenda na bénédiction. David akwesa ki mutu ya Goliath po akenda ki na onction ya Nzambe. Biso pe tozonga ki na église, balati si biso onction, nde siko tokei kokota na kati ya bitumba pour que tozwa victoire oyo ekomema biso na ko gérer la première institution ya ville ya Kinshasa. Tala! Yambaloyo! Bakino bakoki koloba ete fini makambu. Yako contribué à la destruction ya ville province Kinshasa po. Le seul candidat valable ya union sacrée, la présence assemblée provinciale honorable Levi Mbuta Sangupamba sourire ya bana Kinshasa azali très déterminé. Pona ko yeba pongo ko défendre valeur ya Kinshasa pe bakino nyonso. Bongo yo mutokanisaki ke honorable Levi Mbuta Sangupamba ako participer na kati ya délégation présidium oyo ya 4 AC oyo kutana kina premier ministre Judith Tuluka te awa basolaki masolo kitoko boye.